Andi mbote na bino banso esika bozwami boyo bazwi bongo libaku ya kolanda biso pe mokolo mwa lelo mbote na bino banso topesi pe mbote mingi na mama Vikinga Fani Semba Bilokota azali mosika kasi soko asi afungoli ezibeli ye ayoka biso tozali bongo kokoba na kati ya Radio Panique Africa Land Click wapi esika tozali na sengo penza ya komona moi ndenge kongala lelo balobi tango mosusu na ndambo alobi na ndambo ya poso yo tokobanda po esengo ezalaki mingi penza ya koyeba te bilamba ya mwa pepelepe elatamaka tokomi lokwa na mboka moko bato basengeli babomba na nzoka esaka pe mwa mental malamu soko tobengi Yesu papa lo mananzela masi biso toyeko bino te pasi ezalaka kaka me mokolo moko tongo ekotana mama ivete koko bakopangusa bato mosusu mai na miso yango wana tolingi tosolola lisusu mwa moke na bo ya biso lokola papa Lazare Mbulu ozali le papa de moi-même ozali tindelanga iyo ya kitoko mama SP moi bana wani mema ozali mama Ivete koko alobi présente azali papa Lazare Mbulu na ebite soko ozali papa René Nitu ozali 02 732 0450 nziana biso ya singa mama SP okanisi bakote ya Dusia mama SP okanisi bakote ya Dera mama SP okanisi na nzela ya China Mall mama SP okanisi nini suki etelemi Seruta oki ba chair de ferry bayoka kaka papa Lazare Mbulu alobi yo le papa de moi-même na yoki yote ozali lelo tolingi tosolola na baye ya biso lelo tolingi toyoka nano bao ya biso lelo tolingi tomituna maponami makozala to makozala te maponami makozala na banani toki bandeko mosusu balobi bongo te nouvelle génération eyei po na kokombola na ino bakombo moko boye toyoka kaka kaka bango bandeko basalimbi tolingi bao ya sika baye ape balakisa biso mosala bango baye bikasi bango yango ya sika pe bino moko boye biawe koma contestation likolo na contestation moko na bango ye ayaki po aloba nano afungolaki monoko te bandeko babandi bongo kotelemela ye balobi bapesa mpifo na nouvelle génération c'est sanga akomaki awo boyebi vitesse internet ndenge ekoma na miniti esi etambolaki ndenge basasi ye bandeko balobi akokota te akoloba te balingi kutu bayoka ta mongongo na ye te kasi moto soko nano alobi te bino bato ya papa Lazare balobaka nini présomption d'innocence sunga nano kona yebisaka yo biso rompwenga ba musika mingi nano kutu moto alobi te me basa baki ye nikulusi ezali nini tokoma bato ya ba koluka kosilisa oyo ozali nango na moninga to tozalaka penza na posa ya kotambusa mboka finalement mboka na biso tokopesa confiance na nani mboka na biso tokoyoka nani Joseph Kabila azalaki awa simba tika kalinga tumba yita akei Tshisekedi mwana tata ye yawa to bandaki mwa malamu tokomi na suka simba kalinga tumba yita tozo yoka te élection ekozala sika élection yango elingi ya bato lokwa basesanga batie mutote ye azalaka na rebellion kala ye azalaki boy siko bato yo bazalaka na eloko te bakolinga pe komibimisa te tokosilisa likambo yo ndenge nini
Papa Augustin azali na biso likolo na mesa toyo kanano moi ba analyse na ye pour na nouvelle génération balobi bango bazali na posa basala mosala me kasi ngambo epai tokomona te maboko na bango ezali pembe te tokosala ndenge nini. Papa Augustin, mbote na yo. Mbote mama Mimi, mbote balandi ya Radio Panique. Basungi ngai balobi bénéfice du doute ezalaka soko moto balingi batikela ye moi espace pe aloba. Tokoki kosala ngo na sesanga? Ah, tokoki kosala ngo na sesanga comme tokoki kosala yango na ba oyo surtout ba proposer ba candidature na bango bazali ebele outi koloba wa nouvelle génération na yoki pe nanu candidature ya Alain Bolojwa te na yoki pe candidature ya batu mususu te to batu to yoki bati mutu ezali sesanga ezali Matata Mponyo ezali Matata Mponyo na sesanga na Fayulu na Katumbi donc le quatuor wana peut-être pe na starting block Denis Mukwege tozo yokate Alain Bolojwa pe azoloba sesanga pe yewana ba mususu pe nan bayete mende ndenge tosetoloba wana radio mboka na biso il n'y a jamais eu ndenge tolobaka reddition de comptes bao basalaki baloba osalaki nini, qu'est-ce que tu as fait, institution wana ekoka ko valider batu ko pesa neti mpifoke yo lokolo lobi boye o tubeli par exemple masumu na yo biso tondimi ale kende sikoyo na approbation ya nini ya suffrage universel soki bandimi yo biso en tout cas tondimi mais reddition de comptes ezalakate toujours exemple kaka moko Matata Mponyo azalaki ancien premier ministre batu balobi ki azana ba casserole te azana ba cuisine mais ye wana za usenga mandat ya nini ya nini ya magistrature suprême. Est-ce que Matata Mponyo balandi na banini po peut-être aye koto te soki pe ayaki koto pe balingaki basala ye lumbe to moi musukusuku. Mais je pense que pour nakoloba bien il faut koyoka. Ngai je prends pas parti pour na mutu pour le moment mais naza koyoka comme tout Congolais biso tout toza koyoka c'est ça ngalobi na munoko na ya lobi refonder naza koyoka kaka sémantique oyo yaza ko employer ça m'intéresse l'era komi na nini na TV5 tout na TV5 na kanisi interview na ye o ya posaki ya lobi à découvrir que première guerre mondiale africaine eza koleka na mboka na biso na yoka yango jamais na munoko ya un politicien avéré l'air na yoki boye etike ngai na lobi omoni muto yo ati musapi esika moko c'est-à-dire qu'à découvrir peut-être loko moko il faut que tikaye tant loba il faut que tikaye tant toyokaye neti Alain Bolojwa azaki koloba azo continuer koloba il faut que tika bango tant baloba ba vidéo na ba réseaux sociaux leki Alain Bolojwa lobi azakabiliste et puis mbala moko rejet total et commis c'est sanga oyo professeur Yakore nani Yombi professeur Yombi alobi ba c'est sanga ba tutaki bana na maboka c'est pas sérieux hein c'est vrai que ato yo qui informe tozana mukili moko soko balinko salir mutu bakoloba na mutu toutes sortes. Mais papa Augustin Bisangay na ebite soko yo za na information tete ye azalaka na ba rebellion wana ye azalaki ngambo kuna soki osi okoti esiko yo mabezali yo okomilongola ndenge ni mimi omoni ndenge toza ndenge pona balandanga bien ezali te ke pona kokotela mutu naza koloba po ba jeune nyonso tu ya Congolais ba jeune Congolais nyonso tu. Quelle est l'offre politique ezalaki na bango na maboko bao bazaki ko sala politique nazo côté la bango te bazalaki na RCD
bazalaki na nini PPRD, bazalaki na UDPS, bazalaki na MLC. MLC mbemba bakangiye na nini na layeo wo bapanzani bao batikalaki babazai babangwana bazana gouvernement ya nani ya Fachit. Omui lelo Fachit ozako dénoncer to bimbe Fachit aye ko balkaniser aye ko confirmer balkanisation tout ça ba reproche bazo sala Fachit zaki na lamuka. Et donc offre politique comme telle les alakite ba jeune bazalaki obligé, pas obligé mais bazala nanine na bango moko. Le cas ya Fayulu ezandenge mususu. Mais Fayulu a dû composer nanani na Muzito oyo à travailler qui na Kabila pendant azaki premier ministre ya Kabila. Donc il y a eloko wana nungu wana ezali bazako kende bazako sala balliance bazako défaire balliance. Bon nazo exemple ya Sesanga bandaki et pas ya Zaidi Ngoma ya zalaki na Zaidi Ngoma. Après Zaidi Ngoma soko ozui nini ya politique pona kozwa parole oyo ya ye moko alobaki ki aye à découvrir Congo pendant ba égarement na ye ngai. Je dis nazolanda sémantique ya mutu alobi aye à découvrir le Congo à partir ya bégarement na ye. Pendant que Yazaki ko s'égarer à gauche, à droite, aye ko découvrir mboka lokola Congo et puis alobi cette fois-ci na lingi na kota na danse na koma na participer na makamundeki nini mboka ko okene liboso. Et alors ngai il faut ko yokaye qu'est-ce qu'il a découvert, quel Congo a-t-il découvert pour aye bisabiso Nazako landa Bolojwa il dénonce hein azako lobaki basalaki malamu te basabe toujours ko yoka bango ba jeune wana génération ngana lingi génération ezate ke ba ya ko memela biso lokola yandive akomi na moment ya nini premier ministre. Non, ba jeune wana bazali il faut, je veux dire, il faut pas jeter l'enfant avec l'eau du bain. Botika bango pas botika totika bango baloba oyo azana question parce que ces gens-là oyo bazalaki na kati ya ba différents partis, ils ne peuvent pas demander le suffrage universel sans que ils seront interrogés sur leur passé. Voyez, n'a pas cet exemple moko mususu ezali neti mutu oyo soki wayambo a posé par exemple nini candidature hein, ben moi je signe. Wayambo n'a jamais été compromis na makambo ya nini ya ba parti na Congo. Ata muto ya za propre. Ah donc soko muto azala ki compromis na makambo ya Congo te nini mususu ezate azana ye muto akoleka kaka. Kati yango nazo bate mama Mimi. Nini biso tozana ngo na mutu ezaboye. Critère mususu ezate. Biso toza il suffit ka kozala ki clean na makambo ya Congo. Ata soki outaki na yoko. Ah, toi yamba na ndeko na singa tokozongela yo 02 732 04 50 ndeko mbote. Ouais, mbote mama Mimi, c'est papi na Bruxelles wa. Na bengi va intervenir mbangu na sujet bozo sola tout à l'heure. Na ozala mukuse pona nini balandi. Mbote na yo mbote pe na balandi. Na landi intervention na bino masolo bozo sola tout à l'heure là. Na ozala vraiment mukuse pona limbola moke. Nalandaka yo souvent olobaka minga na suka na ngala rond-point ngaba tout ça bon boza mingi boza yo mote batebele basuka ngona rond-point ngaba cela prouve que toza na problème pédagogique ya na mboka na biso toza na problème ya politique te mama wana za makanisi na ngai je crois batu mingi baza de même avis bako bazolanda na lingi na loba boye. Pour le moment, la jeune baza mobilisée, tous dans la bitumba, tous dans la confrontation, tous dans la semblable de démocratie. Pour la politique, on va faire l'élection, Monsieur Denis, c'est ça, respect en tant que mouton, en tant que ndenge tozali, en tant que moi l'amboka, mais c'est son tout tikana biloba, tout mingi bambi boma, tous dans la confrontation, mboka pays mboka zo ke ba kangi biso na bandu, ba kangi biso na ba Congo.
wana nde toyi tozwa conscience na kivu ezoleka tozwa conscience te ya pa mpo na ngai nazokoimpose mutu te naobenga nde naosenga indulgence kolela na biso boyoka biso bagene na poto totelemi tolingi tobouge bachose botika makambo ya politike batika oyo baosala politike ezalaka te fayulu bayibaki oyo bosangani likambo te botika nanu tobunda na bato baza baobenga bao bamain noire boencourage bato balingi ke batelema tobouscule baoccidentaux awa mama na ngai s'il vous plaît politique ya koloba olalisa bato bapongi miziki kina mboka nini mokonzi ya mboka bato bakufi soki kasa ayaka te premier ministre akendaka te baloba te toza quand même bakolo ya mboka olimbisa nga mama na attention toza bakolo ya mboka toza na droit ya koloba eza mboka na biso on est là on est bien en Europe on a des enfants on a des maisons tosombi ba deuxième maison on en a tout tosali ba vie toza plus de 50 ata 50 ba 40 on a fait une vie mais na molandino azoloba mon paya na yo alimbisa ngai mais totika c'est ça nga yo loba na batu nini ngwanda lobi aleki na ya lega qu'est-ce qu'il veut nous dire parce qu'on a conscience lelo s'il vous plaît bon encourager ba jeune honnêti ba Zoro Bilel bon encourager ba jeune balingi to telemela ba occidentaux on a une position en religion ba imposer biso la imposition à tout to sala ka pa na bango to za ba umu mais comment on peut retrouver ba to nyoso balanda makamba ba on te tala ba chinois tala bikolo musu tala ba thaïlandais s'il vous plaît il y a pas de pomba politique au bête biso na 92 to za ki wana to bini ba dansa ba ngunza ba birindo ba nani kila loko ya le bana biso ka makamba o azu conscience la tali mboka Congo qui n'a pas voyagé na Congo s'il vous plaît na rozonga la bino soka motuna ezali na rozonga la bino mama otondi ya mingi papa ope mape mwa moke o mela mwa maye papa nalingaka soko toko solola makambo ya mboka to mataka te yo moko yebi mboko ya biso AVC koma lokola na porte ya bandako ya bato to kita mwa moke ya solo pasi ezali mingi biso nyonso toko mona ba video me yeko leka makambo ya malukukuna makambo yeko leka na mbankana na kwa mutu tozo mona me papa eloko na ngina loba bino bato lopoto ngana kozongela kala likambo nanga rompwe ngaba biki eza penza molaite bino bato ya lopoto bolobaka nini si tu ne t'occupes pas de la politique va s'occuper de toi yango ekotala parce que mboka fait kambama na latin balobi res publica la chose publique il faut ezala papa il faut ezala na conduite et koki kotika bongo te ezalo na bitumba ba mosusu bakendaka bazobunda ba mususu bazotala makambo kolambela basoda ba mususu batona moto azo occuper une certaine tâche pour musala et salima mais tokoki kotika bongo te soko tolobi to sundola ata soki eza sesanga te ata soki yo tangi kombo ya Zoro olobi wana kasi yeba te mutu mususu pa ko ya lobi Zoro te biso to lingi kingandi alors il faut to lukande manière nini tokoki kotia stabilité papa nani oyo akoya na stabilité po babiloko bakwa mutu po babiloko ya mbakana po babiloko ya bakongo kuna ezala ata soki ekozala na modelo ote tomoni stabilité koti na mokili mobimba mais nanga na pesa kandakisa wana esika ngai na zoloba to salaka 15 mois sans gouvernement 500 na tozalaki na époque ya euro du repos nanya yokaka te oba futi batute nanya yokaka te oba hôpitaux ekangami pour gouvernement ezate mais ozomona yango balobaka les hommes partent les institutions restent parce que si vous avez les institutions fortes ata soko lumbe moite ezali exemple wana yango wana okomona te mosala ezokoba gouvernement ezobima te mais ba infirmier bazokende mosala ba oyo mutu nyonso ata mokolo moko mutu azwaka retard ya salaire te pour gouvernement ebimaka te nde loko tozolinga tokoma wana bato lokola biso Congo mwasi kitoko oyo moto nyonso azolula mais tata mwana wana ifo yeba ndenge ya kokamba mwana na ye lokola moto nyonso azolula ye lakisi papa fali ya mbongo ya mibali kama na kitoko mwasi yango pe kozala lisusu te papa mwana eza nani bakunzi mwana nani Congo mwasi kitoko donc il faut yango nalobaka papa makambo zolo bozana nzela tolobi te ozana to ozana nzela mais to canaliser bo mosusu batala makambo Zoro bo mosusu batala ndenge nini soko ba élection ekozala nde
nyonso ezokende nzela moko eza lokola motuka bapneu eza minei bakoloba te teleki ebele balongola pneu moko misato eza nango mpe ebele ekotambola kaka eske motuka wana ekotambola te papa ndenge wana tozoluka kanda ezali papa ngai oyo nakanisi papa nani Aimé Luambo asi alobana nga mami malembe bana bazali tension makambo ya Kongo oyo papa moto mosu bomona mwana oyo amitumbaka wana asimola ko mona ya kasunani kanda kaka makambo ya mboka moto amitumbi moto po elekaka yango tolobi olebi to mitumbaka to sila babomaka biso na bakwa mutu to sila mokonzi ya Ukraine awa boso moni banda bitumbe banda lati veste mokolo moko te tata wana zaka na elamba ya bitumba azana attitude ya moto ako zelate kimi ekota na mboka nanga bongo na kende kubina soko ya kolobezali papa tolo bakakaka awa ekoma soko lobi bo kuna ba ene bo kuna ba fingio to koma na culture ya kofinga na pete ngana tuna ka mama Marie oya lobaka mboso yo mboso mama Marie afinga ka lifingu tozo encourager ma fingo te mais azalaki interpellé lelo ya ta mama Marie soka lobia finga tango muso akobalola lole mombala misato mais bana ba réseaux sociaux mama Vikinga Fani mama SP mama Yvette Koko oto yoki ma fingo yo biso na bino to yoki na tongo alelo est-ce que moi na moko akoyiko tiango na radio na ye atana na GSM abengi tata na ye akato yoka biloko mais batu wana bazolo ba soi-disant bazana ba numéro ya président bangonde batu basolola kana président bazo interpeller bangote oyo wana mwana mwasi yazo loba na video mwasi makambo bazo finga ba mama ye tata wana zo finga soko totangi ya walobi ya kusela mami mi video mami mianga nakotaka na ye makambo wana te kama makambo mboka na ngande na bundelaka afingi mama ya moto boeti natanga kutu kombo ya moto ngote po bino nyoso boyebi na mawa donc ye mwana mobali yana kana mama te ye mwana moto moni ba video na ye wa utaki ko bala ngakutu nakamo na bi biloko mama ya finga kabutu mo itongo poka nzoka zaka nango pe besoin bon papa oki natikeli yo maloba yo bakisa nazo bakisa boye na molandi wana lobi oza pratiquement pas pratiquement tu as raison mais le problème dingue maman Mimia lobi il faut sikoyo biso to capitaliser ba mouvement nyoso to sale par exemple ndengo lobi na extérieur musique ezako betama te enfin nazoko aso musique ko betama soko ko betama te mais musique awa e betama kite VH ngana obenge VH lobi viengwanda alobi modèle ndenge koki biso na bino na yo na baninga nyoso tozo bunda na modèle nyoso ndenge koki combat na biso ezali légitime parce que ezali mboka na biso on n'en a pas deux on en a qu'un seul pays et c'est notre droit mais le problème c'est que na mokili pendant que trouble ezali mimi alobi ba mususu balataka ka sengle ti mokolo bitumbe ko sila bakolata veste ba kontina biso moni ndenge bazali on fait semblant comme si rien ne se passe dans une région yamboka yemoko kutu akoma kunate je ne vous dis pas bakonzi ya EAC pona demande oyo ministre de la défense à sali pour bakuta na pour basolola et d'ailleurs yemoko président lobby toyoka naka boyete il fallait pas pactiser na ba terroriste donc il faut revenir sur cet accord. Nous on revient toujours sur les accords et on peut se poser la question est-ce que l'air to signaka toye baka contenu ya ba koro to signaka. Alors pour na ko revenir na souci na yo ezali pe souci na ngai mais nazo lo baboye il y a un mais wana ezali pendant que biso tozo loba yo na ngai ce qui te cadré bateau wana tala pendant 25 ans qu'est-ce qui s'est passé toloboyi élection zalate il y en a eu quand même il y en a eu failli la gagner babimisi oyaza leloyo alors pona politique et à chaise vide ne rapporte pas il faut aller sur tous les fronts s'il y avait une solution
mosusu engaki ezala mboka na biso tozobunda depuis 25 ans tozobunda yango napesi exemple ya garçon yo Sesanga lobi que première guerre mondiale africaine eza koleke pa na biso ngana bi sémantique wana intéressé ngai soki ekozala bongo mutu moko akoya ezala ye ezala Alain Bolojwa ezala jeune nyonso tu oya koya lobi tala bato bazobundisa biso to vanda nanu kimia to vanda kimia to sangana biso na biso to sangana totala esika nini mboka na biso ezako kende esika nini biso tozako kende wana ezali kambo mususu mais na ndenge toza sikoyo mais tokutia mutu esika wapi esika dio kutia mutu tuzana mutu moya kutia mutu ezate makambo nyonso tu ya mboka na biso eza na maboko na biso moko biso bato toko diriger mboka na biso bato tosimbi makambo mboka na biso moko mais sans biso eloko ezate yango nazoloba na pesio pas pratiquement na pesio raison mais il faut koyeba que il faut ko canaliser institution il faut koyeba nini toko sala banini banani baza ko ganga banani baza ko sala boye nyonso tu wana il faut ezala na mulongo sans soki eza na mulongo te institution eza en place te toko sala boye te ezaka ka peine perdue. Azali kotuna soko yo koloba na kombo ya Sesanga biso nakanisi eloko ekoma traumatisme pa na biso tolembi ba kombo to sitoyoka tolembi bato yo bakendaki komiti na kati ya ba yo lobi bazalaki na offre mosusu te ba se retrouver na ba UDPS ba se retrouver na ba M23 ba se retrouver na bani est-ce que soko bazalaki ba vrai patriotique il fallait penser soko ba vrai patriote il fallait penser ba passer kaka na ba mouvement o nyonso yango ne memela biso botutu toza nango lelo ba rebellion nyonso ye kotaka wana bango nyonso yo batata ngo banani ba moso ba se ba kufa ba zaidi ngoma bato yo nyonso bakendaka kokota kuna lelo kasi nde biloko tozofuta yango wana te mimi nazolo omoni ndenge nazolo na sens que ata bato moko lobi ata bato baza propre mais soki ba meki ko sangana na ba oyo bazalaki mais ba ko sangana pona nini mais mpona nini il faut basanga donc omoni te bato ba memela biso makambo bazaka na maboko salité bazana ba corps moko koma ko lier biso lokwa à vie donc bato baza obligé à koleka epa na bango po bango ba yebi ndako bango bakotaka nganga o bango bamonaka kisi o bango bakangela Congo donc biso to koma obligé lelo soko lingio sala politique il faut ozala na mutu moko akenda ko mona nganga wana na yebite soko ngana comprendre madame te ozolo ba ya bongo mais mamimi politique ya Congo soko za yo moko ezala soko zali yo moko na parti yo moko eza impossible yo moko na ndenge nini yo moko ngande na lobi bato yo basimba salite tolingi bango te lelo soko to lobi ndeko auti kotanga kombo soko zoro wana to yoka ena bitumba ya STT yo akota na ba rebellion te ye wana soko asangani lelo lokwa na fayulu to yoka te akota na rebellion bato bakota rebellion te bazali mukwege wana tozoloba to yoka ye akota rebellion te mais pona nini faut ko kendo sangana kaka na bato yo basi bakota rebellion c'est sanga zalaka na kati ya ba mouvement wana pona nini tolingi to bossa na épisode wana te ngai nazolo ba mami tokoko bossa na épisode moko te na vie yani mutu nyonso tu oyo alingi ko se présenter pour la magistrature suprême comme président de la République akoki koloba te ke bo interroger nga na passé na ngai te passé na ngai bo tuna te nazalaki wapi na komaki wapi te mutu soki yo ye olobi ke onalingi poste oyo yebaka ke ise le mama wana na radio oyo na table oyo vi na yo eza susu vi ezali comme vie moko public ça intéresse tout le monde il faut oloba na lobi ke omoni likamnete ezali ngai nazali mutu bon tozolo bali kambo asesanga ezali likambo ya mutu nyonso tu oyo akoki ko se présenter mais ayebake son passé ekolanda ye passé na ye ekolanda ye sikoyo ngande na lingi na yeba est-ce que tozali capable
biso ba congolais tozali capable ya kopesa mpifo na mutu oyo passé na ye ou bien za douteux mais to monique azali capable ya kotombo ya komema biso moto lokwa Moïse Katumbi passé nazo maloba na yo eza douteux mais to moni makasi na yendenge en tant que gouverneur ndenge atombolaki Katanga wana sikoyo to landa kaka ndenge to monaki atombolaki Katanga babiloko mosusu oyo tozo mona te koki kokomisa biso lelo tozo koka ko katamba balie wana likolo na babiloko wana to sala nini mais mamimi omoni ndenge tozali biso toza bana mvulize biso toza bana bilaka il faut absolument. On est comme un slogan, papa. Quand on y a bazolo bango, tozo bimate. C'est comme un slogan. Toza banan voulouzi depuis quand? Ba Marie Misambu ba yemba ki awa Kangola Congo. Marie Misambu lero kuta sa koma soko manga soko mbala soko matembele na se amabeli. Mais makambu ba yemba kati lelo ezosi ezakaka. Kasi yango te. Ba le moloto ba yemba ka bakanda e sante lelo ba si ba koma soko balia pa ou makambu esila. Mais biso ba tikela biso ezosi la te. Mama, omoni ezosi la te pona nini? Po biso moko foto yeba esika nzembo liboso tiaki awa oyo papa tiaki abike lo sambo nakati ya lo sambo or soko likambo ezali belela Yesu tout ça je suis pas contre mais na lobi aide-toi et le ciel t'aidera soki biso moko to telemeli mboka na biso te mutu moko ezala nzambe ezala nani mutu moko te yeko tungana lobaka sa lemba biso nzambe penza soko penza te ngana mona kalemba so modelo biso to belela kayena bato basali ba jeune pona makambo ya Congo ba journée à minene ba organiser na ba stade wana ya prière ba veiller bato ba kendo sambe ya Congo mais azomi tuna me bato ifona sala na bango lisusu nini oyo na salite to poto zonga na liso na biso likambo ya sesanga ezaka ka sesanga te ete bato nyoso bazo yasima na nyo lelo to koki kopesa mo ampifo po totala liboso mukwege bolojwa mais mukwege po sesanga lokola déjà maboko eza ya koyinda ta sémantique na ye et attirer yo mais maboko mama mimi olobi maboko neza ya koyinda ezali ndenge professeur Yombi a lobby je pense que mutu ngala lobby te ka tutaki bana liboka ngala lobby fait ka sangana ki kaka na batu wana le fait que oui il fait partie à sangana ki na batu wana siko tout le problème maman Mimi est-ce que mutu oyo asangani na batu en gardant son intégrité bazate okoko pesa nganda kisa kola na yes sesanga wana intégrité na yeza garder par exemple sesanga balobi azalaki et pas ya Zaidi Ngoma donc est-ce que tokoki kolobate que sesanga malgré qu'il faisait partie ya ba groupe wana a gardaki intégrité na yo koki ko garder intégrité na yo ndenge nini aussi longtemps ozana kati ya ba groupe wana ndelo ko nazolinga na comprendre mais groupe wana nyoso tu ngai ndenge donc bokeye ko buka banki yo lobi tenga na telemaki na ngana ko na simbaki ka malete bango nde bato bakotaki na kati mais ozalaki na kati ya banque mais omoni neti ngai nazoloba na likambo ya nazoloba na makambo ya sesanga mama il faisait partie ya RCD Goma et ya Zaidi Ngoma ndenge nazoloba na lobi ifto yoka bango mutu moko akoki kozala capable a simbaki azalaki awa azalaki na groupe azaki na groupe oyo mais azana na volonté ya ko sala likambo pona mboka est-ce que bokoboya ye vous jetez l'enfant avec l'eau du bain bokoboya ye mutu oyo azali mutu oyo alingi ko salisa mboka nazwa exemple ya ndeko na biso oyo auditeur oyo azaki kolobawa alobi to seto yoki batu wana est-ce que bazui conscience nanu te papa ezali boye batu mususu conscience na ye ekoya soki il y a 3-4 basangani ba mususu asa conscience ezate ya kaka bagarreur bitumba kaka tosi lisana kaka toboyi basangana te kasi tolingi bato bazo sangana sokonga lelo na yokite mukwege asangani na bolojwa asangani na fayulu na koki ko yoka bango
mais siko yo lobi na ngai sesanga asangani na matata mponyo asangani na muzito baza bato basi bamonisa ki biso ndenge bazali siko toko pesa bango lisusu confiance na nini ndenge na yoki mama omoni tozoko yoka kaka biso tozako yoka ndenge na yoki ngana zana ba secret ya nini ba c'est pas des secrets de polichinelle ndenge na yoki l'air mwana oyo ministre affaires étrangères akendiki ministre affaires étrangères belge l'air accueilli l'air Adjalabib l'air akeko kutana na bango babengi bango balobi banani oyo bakoki babengi bango babengaki Katumbi Fayulu babengi bango nyoso tu c'est ça nga pe na parti na ye o toujours ba makamba c'est ça na parti na ye asa sala ki musala na ye pe babengi ye na l'air babengi ye comme tout pouvoir talandenge zoleka na Turquie Erdogan aza au pouvoir mais les autres partis basangani pour kozwa mpifwe pa ya Erdogan bango baza 4 ozomona ndenge za na Turquie ndenge bao siko basangani mais mutu na mutazalaki c'est sanga za na parti na ye Fayulu aza na parti na ye Katumbi aza na parti na ye mutu na mutaza na parti na ye donc sikoyo balobite que il y a une candidature unique au bakozala dans tous les 4 mutu na mutaza na nzela na ye bon ça c'est ce que nous avons entendu Zoua na likambo oyo mboka ezali occupé boko sala l'élection et pas ya nani babiloko wana nyuso tu eza déjà codé ce qui fati lelo alobi CNI makambu nyuso tu eza na ye et loba yomoko il y a aucun président qui organise des élections pour les perdre hein et donc babiloko en Afrique surtout en Afrique ben ce qui tolandi likambu ya auditeur outaki ko téléphoner et à papa auto téléphoner alors bako mema biso susu ndela mulayi bako kende boye biso to yebi que le pays est occupé tala ndenge bazo boma biso mais il faut une organisation pour nabo bengana ba payawana o bazawana à la limite même le pouvoir en place ce qui pouvoir en place ezali ya occupant ndenge biso tozoko loba kezali en place eza par ya occupant boko sala ndenge nini tout ça to kufi depuis 25 ans nous continuons donc il faut une organisation ce qui boko lekisa bato bako kene na élection ce qui élection ngo ko salema ou bien ndenge tozoko yoka glissement e ko salema président ya transition akozala président mususu bao bakozala na transition bakobliger ba mandat ya nini ya élection te donc bao bazawana donc il faut balongwa totalement donc nyoso tu wana ezakaka ba glissement donc personne n'est sûr le chemin le plus sûr ezali oyo bazoloba ezali schéma ya élection élection ngo ndenge to sala kamba leleki bande ko na biso est yeba ke ba participer oui kasi donc toko kende na logique wana chaque fois to tiki bango na bitumba nanko po bango ba kota kana ba élection te to tozoko ka kosilisa bitumba te bino bobengisi bata soko EAC soko e ananyo bango ba ye ba komeli biso ba kwangolo zonso be komi na ba zone tampon oyo biso ba kolombo ka toti ya makolote mais biloko ba pepo eko mata butu eko bimisa nkite ya mboka mituka eko katisa butu eko bayaka ko kwa biso mkita to bayaka ko simbisa biso te bitumba esila siko tokosala ba élection yango na kati ya chivundu boy to tokosala élection kasi yango te omoni yango nde tozoloba toyoka parfois il faut koyoka batuana batu baza koloba sikoyo il faut toyoka bango toza siko une expérience ya koyoka Fayulu a gagné qui selon biso a gagné qui élection il n'a pas gouverné Yemoko papa naye papa Chichi a gagné l'élection na Kabila na 2011 mais il n'a pas gouverné donc mutumo asala kutu gouvernement n'est parallèle à prêta serment na kata lopango na cuisine naye bon donc biso ba congolais personne ne peut nous dire que toza sous une expérience wanate alors yango nazolo ba to interroger bato yo bazako senga ba suffrage universel est-ce que bango bazako mona situation isika biso to utite historique na biso yango yo papa Chichi a gagné les élections n'a pas gouverné Fachi
Fayulu a gagné les élections, n'a pas gouverné. Sikoyo oyo aroya oyo. Hier a gagné l'élection, a gouverné et avec tout l'historique oyo pays est occupé, bazo bomabiso, tozo kenendengolobi, na est tobosani presque 5 ou 7 millions y a élection, y a électeurs et puis tolobi que yo zali président de la République. Ou bien tolobi yo tozo pesa yo mandat ya ko bengana biso batunyo sotu wana o baza na pouvoir. Takozongela yonde ko 02 732 0450 nzela na biso ya singa ndeko mbote. Allô, bonjour maman Mimi, bonjour papa Ogi. Question motuna na zana ngo ya kotuna koyeba kaka soki na mboka na biso tozalaka na ba opposant. Merci. Mama totondi yo botondi ya mingi nalingaka mama benga bona okaka mowa mo nyango Zuzu Mabeko Beleme yoka yano papa maluko yoka yo mama ndenge nazo comprendre question na subconscient na ngai lokola bopposant oyo ya moyi pona peuple na butu bake kosenga na bambongo baza na alliance na bango na bamakamu na bango wana kote wana na kopesa raison soki na sens yo opposant ya wana bopposant bazate ba opposant mususu bazali oyo penza mais baza tozo ko mona bango baza ko lobo opposant mais baza ko dénoncer makambo biso tozo lingate o makambo biso tozo ko loba et comme pas ya peuple par exemple toza na mutu mokote oyo lelo na ba homme politique na ba opposant ba tenir discours ba lobby nga na sali discours na ke na yebisi bino que ba tuti rwandais bazui ba poste ya pouvoir na gouvernement na biso ba indien, ba pakistanais, ba chinois, ba nani, ba jui presque ba nini, ba société na biso, donc ba société ya ba entreprise publique, et donc biso moko ba kolomboka, tozana eloko moko te, il faut totalement tozwa mboka na biso na maboko. Opposant ya ndengwana, kuna na Congo tozana bangote. Ba mama Mimi bazo betambela awa wayambo bazo betambela donc ba réseaux sociaux na biso eza ko telemela na ndenge moko oyo biso tozo ko senga bo opposant ba relayer makambo yo le peuple aza ko tindela biso. Or qu'est-ce que toza ko mona opposant wana te na kozongelo papa tozande ko nanzela singa ndeko mbote. Oui, mbote maman Mimi, zanga et papa pina zongeli les osu. On bien tout à l'heure là. Na linga compléter le bamoko papa lobi wana pona ba maman mo uto tuna motuna biso to dans la ba opposant et puis papa lobi situation ya élection, nzela élection. Na éviter observation na les que na mboka na biso to za na problème moko ya diagnostic a problème to za na ngo. Tozo bate il s'agit de quoi nzelani tozo kende ezamala mubungyo sabeta na front na ye place azali mais zo ça la passe iso bazo rouler biso na même patte depuis des années problème eza siko tozo na problème confrontation na bao baza en face na biso il y a pas problème ya okene na élection on rouler biso na même patte ça va nous prendre des années vous la terre on a zéro on a ba bunda na ozela vous la terre ba kufa kaka c'est pas ça papa. Papa Ogi, je vous respecte. Pour Mamboka na biso ezali pour toza na bitumba siko na ba nguna ba pays wana nyoso ba obungisa biso. Vous allez prendre les cravates, maman le bis président il na lata cravate. O ya cravate o betela biso masolo abala ça ba na biso ba tanga ba classe pour ngi ba ba que monsieur qu'est-ce qui ne va pas quelle est ton ta vision? C'est ça papa. Et ça bongo te bote ya bana toza la problème pédagogique na mboka que to entretenir indépendance na biso malam depuis des années 70 80 banini wana indépendance a hypothéqué classe bana batangi sukaso na ba 1900 tant maman c'est ça kufi na 77 au moins ba diplôme malonga baza souté mboka ya robeba bon toyebi o s'est passé bana depuis des années on a ba 79 qui depuis révolution étudiant tiso ba mbula nini ba diplôme malonga zate toana carence ya mutu tote ya bana tote ya bandeko lobby za ya bisote papa vous de la telle lobby pour makama élection zo mais on vous souhaite une bonne chance bokende
mais vous soutenir bateau, mais organisation, ça, devant les occidentaux, va pécher de l'Andoko. Toujours que nous avons dit que nous avons bateau, non, toujours que si vous voulez faire l'organisation, on vous souhaite une bonne chance. Et ça passe si papa pour nous élève élection, on ne peut pas marcher sur nous. Et ça que nous maman mimi le plusieurs fois. Aux résistance, il y a solo et un mundi maman. Na pression le monia. Parce que le chaque fois nous on a radio le ta malumalo qui minga na mutubo limbisanga. Hein? Papa Joaquin 02 732 0450 Ziana biso ya singa na yoki papa alobi ebele omoni motosoko sani etondi biloko nyonso ezosopana na mungu awu na masangu na nyonso ezosopana kasi soko moto aza na émotion yo kolanda luka comprendre fond ya pensée ya moto ndeko azoloba bitumba na biso eza bisote eza boyo baza na enfance na biso boyo bazo bundisa biso menga eloko na lingi na tuna est-ce que biso toza na organisation ya malonga ya kotele mo bunda na batu wana po bango ne moto batekela kabino minduki bango ne batu basalela kabino boy mais yo ko bundisa ye yo ozana nini soko tokei kotele mana place ya Luxembourg o gangi lobi bo pesi ba memo po okosala pelo ko mususu te pona mboka poto yo okokende ko beta pe moto te po lobi kaka yo moto betaki eza condamnable par la loi batie on a garde à vue et comme ina likambo yo kene ko lelela et yo kani lisusu te donc il faut passer par la voie autorisée ezanini bokomi ba memo bosali ba marche bokei botom memo wana zokomila nani muto yo apesa kaminduki na mboka nayo memo wana zokende ko pesa nani muto ya lobaka ngana linginde fulani azala na kiti wana mais est-ce que koloba eza bakanda ozo révolter biso mais tomi tu nanano est-ce que tozali na position bolimbisa tamsuna kozala moi dur ya kofungola mbanga lelo toloba ndenge toza biso to yozo imaginer batolo kwa soko ya EAC wana biso batoto benga bango bakomeli biso bakwangolo zonso tana batu ndenge bazo humilier pe bazo sakana na biso to bengi sibino ministre na biso ya défense abenga bosala rebo bibino bokoyate bo créer ba zone tampon oyo biso ba kolombo ka tokoyi ko tia makolote to benga kibino poani bo baluke biso mais siko ndenge bango ba baluke biso biso tozo sala ni Maman Mimi papa lo matoza ndeko na nzela singa papa limbisa 02 732 0450 ndeko mbote mbote nalandi ndenge bolobi ke soki mama Mimi soit ndeko invité wana ndenge alobi ke ba nommé ba rwandais na ba poste na ba poste ne poste donc ba touti rwandais ouais, c'est très important ba libanais ba pesi bango ba société na bango ba société ya biso mais bozo ye ba bien que o ya sana na nani na kibo konji na mboka na ba noma ki akonome ba koro ba yebsa ki eke yo ko diriger de biso ba tono pesa ko bona boyo saka ke ticket mais nyonso na to bobosani pona ngai ezali kaka omoni kaka nani Hippolyte Kanambe ndenga za wana Hippolyte Kanambe aza mutu ya ko attaquer na kinga kato na foko benga na ye mutu ba tiaki na place wana donc aza na kaka mo a dire que aza ne loko ko lobate parce que ye ba noma iko nome donc eloko nini ya ko sala akolanda o ndengi Hippolyte Kanambe aza ko loba salela bo alors Jean-Pierre Bemba ye pour ce ministre de la défense mais aussi mbate ba ko yokela yete parce que bazo ko landa kaka ba ndengi na ni Hippolyte Kanambe mjaba no sal na moi nani oh ba tucho bazawana donc ce n'est pas la peine et ça la élection na kutu ce n'est pas la peine ezaka eloko ka yako ko signer pena ba puis ba mboko ndenge bolobi ba koti siso ba Rwanda ba koti kota bandundu o ba koti na ba Congo kuna mais ba gouverneur ba Congo soit ya bandundu faut ba lamsa population ko benga na ba Rwanda wana ko attaquer bango Batouti rwandais, c'est très important. Nous n'avons pas de problème avec ba rwandais, Oyo Baza et pas Inabango. Nous avons des problèmes avec des Tutsi rwandais, Oyo Baza et pas Inabiso. Précision ça. Voilà. Ndenge le ba Tutsi rwandais. Wana pona yo olobiga ba Tutsi rwandais mengai
eza yanga pena donc mboka mobimba na bango. Merci donc na tiki bino ba. Botondi mingi 02 732 0450 Diana biso ya singa. Papa Augustin. Omoni likambo mboka na biso toko riskaka to sala nango 1000 ans to zala kaka ko rond point to za ko tourner. Ndeko awuti ko loba siko ya lobinini. Eza ba gouverneur ya Bandundu na ya Bazaïr eza ba Congo. Bango il faut batelema mais papa il faut yeba bango ba ko telema na mpifo nini. Voilà, c'est ça que bazana munduki nini, bazana armée nini, voilà. Bazana police nini, oyo bango ba gouverneur ba kozwana no mibeko ya nanyo ya ko autoriser bango ba donc bazana ko chef d'état-major mama Mimi pona kato malobate chef d'état-major oyo etali makambo armée ya ba Congo azanani oyo bozoko loba loba tozoko loba loba awa ngai je comprends souci ya bato tozo sola na bango o bazoko benga souci ezali moko pendant l'occupation totangi awa le baki auditeur ya liboso biso totangi awa toboti awa to sali misala awa pendant l'occupation il n'y a jamais les Français les Belges n'ont jamais fait des élections pendant occupation allemande. Lorsque vous faites des élections, vous légitimez le pouvoir en place. C'est le pouvoir de l'occupation. Mais biso, na situation tozanango, ba militaire batu ba telemaka. Oko kao militaire abeti tangwa. Oko kao coup d'état salami boye. Bino boyo ke pa na biso coup d'état salima. Bongo balobaka o balingaki babu wana nyoso tu wana ça c'est kinganzi nyoso tu wana ozoyo kakutu les meli melo pona kokene na Tanzanie 5 généraux pona kokene koluka mutu moko non et pas inabiso notre situation sort de l'ordinaire yangonga nazo ebisabino situation notre situation sort de l'ordinaire nous n'avons un pays qui est aussi nul pareil pas pays nabiso ezamususu makamu na biso eza mususu ba oyo bazana kati mutu oyo azoya kosenga magistrature suprême ba oyo ba conseiller na ye ba dir cap ba parsec ba nini tozoko lo bango butu moi bo pesa bango conscience oyo ke mboka oyo ezali occupé est-ce que nzela bino boza ko kende wana bokolonga. Parce que elobi yo moko mama Mimi, c'est la seule route officielle pour batu oyo atabu sali coup d'état pan ata oyo yabino soki balobi o balobi azali chauffeur à taxi l'air akomaki peu importe hein? Légitimité internationale c'est le chauffeur de taxi oyo akomi azali livreur à pizza légitimité internationale ezali ye. Donc ce qui lelo biso ba congolais to telemi to lobi ke mutu oya wuti na CNPP yende bokutia wana légitimité internationale nde yende mutozala akasi et poids papa mbote to mama to koyoka yo. Oui, allô, bonjour maman Mimi, bonjour papa na plateau. Bonjour. Ngai po ngai idée ngai na pesa na lobaboye parce que tout ça attaqué partout hein, tout ça attaqué vraiment partout, c'est-à-dire na Shaba bon na ebité bakabula na Kasai Bandundu Bazaïr ti da Kinshasa tout ça attaqué. Alors pour na ke to si ça non makambo wana ya bataki wana to sangana nano biso boko ba Congolais to sangana to banda ko bengana ba Rwandais nyonso tout azana na kati ya Congo abima libanda et puis ko attaquer bango ti na kati ya annexe ndako na bango na annexe na biso na to yetu to bakisi yango lisusu ekomi annexe na biso ndenge mobutu asalaka to zonga na ba période mobutu ndenge bande kusala to zonga ba film lelo mobutu bando sala nini pour ko garder intégrité ya pays na biso. Comment mobutu faisait? Est-ce que tu as vraiment l'histoire na biso te? C'était facile. Il y a zara mobali le quoi mibabio mibali bolati ba pantalon. Bino se sanga uti ko boma atuti bana na mabuka. Lelo bolingi bo sala na Denis Saksa. Denis se sanga za lié sous ya ba Rwandais na ba Ugandais. OK ndo sala suna Denis se sanga ni. To sanga na no biso ba toto bazalia to za mama ele apoto o to za na go to zo mona. To kendi sikoyo ko benga na bango ti la frontière. Bazongi to sur Rwanda na to annexé pa na biso. Ko ba to ba sala mabe. To bandi kotala siko yo salaka boy. OK na yo na stade
tokei kuna na stage kuna tobandi otia bino ba saki na mitu tobandi ko boma pona ko l'accepter que mokolo mususu oya komeka ko sala ko trahir Congo akokufa boy yango wana pona nga idée ya mama na pesi na minute oyo toza voma il faut to sanga na sikoyo pona ko attaquer ennemi ay kubunisa biso na ndako na biso après to juger. Ok, allez. Maman Totondi, Obotondi à Mingi 02 732 0450 Diana Biso ya Singa, Papa Augustin. Nazongeli opona loba makambo mama lobi. Na lobi toko sala ko rond-point moko, tina carburant et kosi la biso na rond-point tozo baluka. Mama lobi to sangana. Siko toko sangana mushindu kai mamu wani mema. Biloko wana nyoso nako lobesenga ka organisation. Bo sangani oui. Bozana mapinga. Bosangani oui, bozana mandoki. Bosangani oui, metango bino bozo sangana. Ba oyo ba tekela kabino mindu. Ba oyo ba salaka. Mama me bazana mpifo. Naza pessimiste bo limbi sangai me soko tozo avancer te justement. Eza po boyo ba finaka buto wana, boyo ba tretaka na ba konzi na biso. Bango oyo bozo mona tozo baluka. Ko sangana eza mabete. Mais oui, les lots le bibino nyoso bokutana esoko na porte de Namur et esoko wapi tokutani toke wapi. Bon, il faut moto moko azana moto moko apesa mot d'ordre toko kende bon tabate bon dama fute moto moko il faut apesa ordre tozo zwa direction nini na mandoki bino bozo yo kate kuna ngo wana esika bitumbe ezali bazaka soko bapusani oyo azali kolo azui ordre balobi stop botele hôtel makuna obie bozo ngasima obie bokata nano boyoka te bazoka ngo wapi. Ma mimi omoni mama uti koloba ke bosa la boye il faut ko yeba ke nini deuxième auditeur wa uti koloba na biso awa bino boza koloba bozo retenir compte ya nani ya président actuel boyeba ke ye mutazo salate mutaza au commande za Kanambe bango ba signaki bako. Donc aucun Congolais, aucun politicien yango moni tozo loba. Aucun politicien, même Jean-Pierre Mbemba, Oyo, Aza ministre, il y a défense. Est-ce que Atunaki, président de la République, quel est l'accord que yo au signaki na deal Oyo yo au signaki na Kanambe pour comme président? Atuniye. Et comme Ikaka Lokola, j'ai accepté l'inacceptable. Donc, Batouana nyon surtout. Mama mimia tobandi émission wa lobby tolingi koyo kasusu kaka bakombo wana te basisanga ba na tiana moi parenthèse mama oyo professeur Yombi à lobby bato équipe ya campagne ya monsieur Sesanga à ko répondre personnellement et wane zangai personnellement soki mozoko loba likambo ya mutu vaut mieux ko peser likambo. Est-ce que professeur Yombi a monaki l'air bateau l'air Sesanga zalaki ko tutabana na liboka ou bien ndengenini owana équipe na ya campagne et ko répondre mais pona ko salir mutu biso to sakanité ngai nazoko lobaka kanabi bosa l'attention peut-être mutu mususu akoya kaka na nungu ye wana kuluka ko bimisa bino. Et par après, beaucoup luka na kati ya nungu mutu wana za ko bima batu musuba ate ya salaki boye yete or kende mutu ango ye wana nde abimisa bino na nungu. Il faut que ça la très attention surtout na makambo politique oyo. Ko ça la très attention pourquoi? Parce que batu oyo bako mutu ya ko bimisa biso na makambo wana peut-être azaka kakuna. Peut-être azana libanda. Iya ko bimbisa biso ndenge nini po bango nde bato basinyaka kuna te ezala boeti kala boeti ko baluka. Kasi tuna ye te. Ko sa lia melana bango. Toko tuna ye. Toko tuna ye mama. Ngana tuni ye tata. Bato lokola bato ya EAC oyo. Toko kyo kabana bango te. Te toko kabana. To yambaka ndeko bunaka ntika ka poso uti koleka. Ndeko Zeble Congo. Zeble Congo. Alobi nini? Tozana obligation ya kotika na ba organisme wana te. Non, soko to lingi to bima na biso to bimi bangolo ka babandi déjà impolitesse ya koboya koyoka Jean-Pierre Bemba mais toko ko lo bateke bobi manani so eloko nini ezanga kabiso le loto telematolo bato to bimi uzana yo moko zolo mes réponses ezana munoko non mama mimi po ba kuna ba ko benda non mais est-ce que yo zana armée
po bango bavandi wana bazana armée bazana minduki bazana nyoso to forma kango mokoni ni poto so salimbula mitano yango yo uto papa Félix akoti na boko mais pona ko former penza armée moko vu ba problème au biso tozanango oyo to koma lelo ya de peur et de meur to ko ki ko pona ko former armée mobimba tokoki kozwa mbula boni nayebi te wana soko ba spécialiste bozali bo bayebi ba formation ya kozwa penza mapinga moko eteleme défendre mboka. Il faut combien de temps bino micro ezana maboko na bino papa na zoni mamimi l'air fachi azalaki na lamuka yango ndenge ba auditeur baza ko intervenir awa na sepeli penza donc biso awa na poto conscience ezali. L'air Fachi azwaki pouvoir. Ayebaki très bien que le pays est occupé par les Tutsis rwandais. Mbokezalaki occupé par les Tutsis rwandais. Ezalaki to ezati. Ezati lelo ezana mamboka na procès à mwanga tutu ezapi. Min eloba yomoko minembo etosuki wapi. Oyo mboko balbaki suki Bunagana esuki wapi. On nous balade de gauche à droite. Et loko bango bazolinga ko tiana munoko na biso to lobela yango nde tozo lobela bongo siko bao bazana politique bao bavandi o bayebi makamu ndenge zali eza wapi nakozongela yo 02 732 0450 ndekombote mbote mama na wana nazongi lisusu nazongi pona koloba na oti papa lobi tozana ba armée te pusa na Congo armée ezate ya solo tozana ngote mais so tali ba volontaire bazé ebele la kati kula ya tozobona bango baluka la bateli basukutu mo ese njuluka banini mais na okaki ba uti ko pesa biso droit ko soma minduki ba généraux ya kala ya Mobutu baza wana bazali bazela kaka bazwa ba former ba mibana sika tozana héritage musu tozana ngoza bana ya biso mibali bana biso abasi lelo bana basi bakome kwa bana mibali so to latisika bango sukutu to pesi bango munduki to kene est-ce que ba Rwanda na ba koka biso pourquoi to banga batu moko ba Rwanda po bakoma lelo ko boto la biso edi ba s'organiser combien de temps ba umeli nango biso to bandi onka biso ko to za ebele ko leka bango to bandi onka lelo lobby to yokani kaka gouvernement sombe la biso munduki ngana za vraiment candidate numéro 1. Okay, Maman t'attendit au bouton diamingi 02 732 0450 Diana Bissou Singa papa Auguste. Maman, elle ne peut pas répondre merci, mais Koyebake, il n'y a aucune armée qui a gagné un combat ou une guerre avec un peuple. Aucune armée au monde n'a gagné une guerre avec un peuple. Lelo bitumba na biso ezali toyebake le Congo est envié naba ba pays frontalier. Et ensuite, biso moko tozwa conscience que parmi bato oyo batelemeli biso balobi ke bango baza kokamba mboka, il y a des collabos. Ngana zoloba que parmi les collabos wana bamususu batami, il faut faire attention. Bamususu bazana volonté ya kosala likambo. Mais b'empoisonnement ezali, bassassinat ezali, biso ba congolais tozana historique moko oyo tokoki koloba te ke toyebite. Mais soki lokola tozoko mona na kwa muntu na bazai na bakongo na kasai na kivu na boyeboye biso tozali awa tozomona e bongo bato baza na pouvoir bango bazomona ngote soki bango baza komona ngote c'est-à-dire bango baza des mèches na bato baza konyokola biso lokola. Alors il faut totalement to chasser à la fois bato baza na pouvoir et puis yangonde alors wana na la point ya mama Mimi beaucoup chasser bango avec quelle organisation soki bozali organisé te lobi bako mate bino makamutu ezongi il faut bozolo baba militaire banda Kabila banda mama yo kaki coup d'état oye salami oyo kike bakangi officier supérieur basali bo coup d'état ngana zana ba camarade ya officier supérieur bazali awa bakeniki pona ba pesa coup de main bazongisi bango balobi tozana posa na bino siko yote bavandi awa nazoko le belango na radio
bao baza koyoka nga baza ko se reconnaître esika bavandi. Mboka ezali occupé mboka eza occupé eza na maboko ya ba traître, les gens qui ont vendu ce pays. Bazarwana ata ba généraux mama ozol ba généraux a Mobutu ba mususu pe batekaka Mobutu ba mususu base bazonga bazalaki na biso awa bavandi wana bakende ikaka pona ben terrain na bango ya bandaku na bango bazongisela bango biloko na bango. Kabila faza la penza chauffeur à taxi, il faut penza zala na mayele moko ya koleka ba université libre de Bruxelles ya Louvain-la-Neuve pona ko diriger mboka wana. Kaka ba généraux ya biso moko bazali wana tozana ba information mususu tina kolobangwa wa ezalité. Mais il faut peuple à téléma. Ce qui peuple à ligne, ce qui lelo peuple à ligne nini ba élection te. Mutu moko ako imposer biso ba élection azate peuple a boyi ba élection. Masina, Lemba, Kingasani, tout ba telemi ba lobi pouvoir au tolingi angote. Allez, kende. Ba tchesesku ba kimakate. Omoni. Alors maman, ezali likambo ke toza koloba ndenge nazoloba avec prudence. Peut-être mutako uta na kati kaka ya nungu wana. Mobutu lera yaki autaki wapi? Autaki libanda. Si azalaki comme participant neutre na makambo bazaki ko sala gauche droite Mobutu aye. Na koki koloba gouverneur ya Shaba asalaki makambo emonani. Fayulu abimi na ndenge na ye sans kozala na batu na ake ko pactiser na batu kuna. Mais l'era comme qui na élection omoni ke mboka za occupé a gouverner te omoni. Et donc problème na biso ezali problème ya ba bantu na ba nilotique. Je suis obligé de le dire. Ba nilotique, ba somalien, ba kenyan, ba nyoso tous les nilotiques, ba bantu lokola biso mboka simba minankita, ba lingite balobi mboka wana ba bantu ba simi mboka wana, il faut ba bantu ba tozala likolo ya ba bantu comme ça biso tout diriger. Mais toko condamné bango nangili papa. Mais du fait que biso moko to lakisi incapacité na biso ya ko gouverner bamboka na biso. Okomi ba présenter au montre Rolex yo wana sopani. Mais ba yo sac ya so Jean-Franco Fer yo sopani. Osombinda koloko so somba mapa na boulangerie. Mais ba moni tozali somba mable. Ba sombi yo pona bango makambo si. Siko yo ko condamner nilotique na likambo nini. Mama nazo condamner nilotique te, nazo condamner boye banani bazana na mutu a institution na biso. Ba yeli biso chauffeur à taxi. Ba yeli biso livreur à pizza. Bongo bino ba yela kabino ka. Ndelo ko nazo tuna. Bozalo kwa bato moko ba milela kaka bana mawana mbo ba yela kabino kaka. Mais ba université tondi na Belgique bozatala na France kona bato batangi Angleterre bano ya biso bazo silisa ya mike awa. Bana bazo sisa ba classe. Bango batu wango siko nalobi sekeleza ka ndenge nini po okoma na kati ya batu wana pota musuto zoyeba ndenge masolo eli kakate pofungola biso masolo eza ka ndenge nini ye papa Paul kuna pesa ka bango nini obiso to koki ko pesa te siko ba chef na biso ba négocier kate na sens que bango ba pesa ki bino nini ba pesa ki biso 500 ngana zo pesa bino 3500 biso to négocier ka na ndenge nini na ndenge ya individu ya collectivité. Mais par exemple mama bato balingi foko yeba mboka na biso tondi nankita. Deux choses. Muto ya kozala président ya République démocratique du Congo. Il faut pas ko sakana, il faut pas ko lobake na Belgique balobi loko morote na France wa dernièrement l'air Macron akei na nini na Congo. L'air bazaki ko sala na conférence de presse na bango. Macron a dit na Fati, ce qui yo zalaki on dit au komaki président, c'est que France andimaki. Tout était dit na phrase wana. Tout ni papa limbisa nano ndenge nini mboka na biso eza nankita. Biso ba kolo biloko. Ndenge nini bango bakendaka ko négocier na bambanda o ba telemi na pembena so po ba ya kokota pourquoi ba négocier ka directement na bisoté mais poto yeba ka négocier te to mais ba faible na moment o bango bazako bango na moment bango bazako ya
banani bazana pouvoir chauffeur à taxi tika ye naniko tika ye asi alongwa tika na bino mboka na bino te mais kasi tika ye na asi alongwa akenda wapi bongo ayaki mona mboka vandi peka na kati ya mboka soko longwe bokonzoza obligé ozwa te mais kasi tika ye na to tika ye bino moko oya za sikoyo ya bino oya biso sikoyo lera ye yazaki na lamukati suka azalaki ndenge nazoba soki penza ndenge tolobaka penza azalaki penza na mobali penza zana angeki aloba le nazalaki na lamuka na yebaki makambo oyo ke batuti ba nilotique bazwa mboka na biso ba nilotique babomaki papa ya moi ya muto apesi ngai yidil nga na yebi ke mboka na ngai eza occupé nga funa salabo na salabo asalaki yango oya bino moko makila ya bino moko asalaki yango bituna ya ngai biyano ya yo na tuni boyi ndenge nini bango batikaka biso bakolo biloko bazokende négocier na bavoisin parce que kolo biloko akopesa yo talu ngai na ye na olobi eloko ya ngai combien mama mimi nga funa lisa bana na nga naza na bana na nga na boy foso milanga ngo na 100 euros mais oyo soki uzoba soki muto azana mayele mo yo pesa ngai 50 nga na kopesa bana nga 30 20 eza yanga kofia yembi yango baligablo bakoma nini tu ekoma ko manamangondo ezali c'est que le poste ya responsabilité ya mboka eza na maboko ya bato bakokite. Il faut un minimum. Vous ne pouvez pas mettre un chauffeur de taxi ou un livreur de pizza na tête ya république. Je suis désolé. Ce n'est pas pour na kofinga pour na ko diminuer ba livreur à pizza bazana musala na bango mais eza ya yete. Je prends l'exemple de Mbosso. Mbosso peut destituer le président de la République. Mais qu'est-ce qu'il fait, lui? Il est en train de pleurer partout. Il y a comme parlement na yo qui est comme makamwa mabala. Yo ka débat na parlement mubiso mibali il faut botika biso il faut tous na basi ebele yo ka débat ezoleka na parlement pendant que bato bazo kufa na kwa mutu bato bazo kufa na bazaïr bato bazo kufa na ba est kuna na parlement bazo débattre makambo ya mibali il faut baza na basi ebele nzamba lolo balobi balobi naona il faut balobi kutu pon 2 minutes pour na bango balobi il faut il faut qu'on étudie polygamie et la notion ya polygamie balobi notion polygamie ezali boye balobi ke bana basi oyo batangi mingi baza ko réclamer balobi ke biso to pesa ki priorité na kotanga. Or l'air biso toza kotanga wana ba parlementaire hôtel parlementaire bango balobi bana basi o batangi balobi mais biso tozui tant mariage penza comme tel les alakité parce que to mi pesa ki na kotanga mais l'air tozo tanga toza susu na marché ya mariage te omoni to komi to pusani en âge 32 34 35 toza susu na nini na marché ya libala te donc il faut pas permettre biso to koka kozala même Batouya deuxième à l'époque deuxième bureau ou troisième bureau officiellement yoka ba débat isolé kana parlement batu bazo kufa alors bon sikoyo pendant ce temps le président y a parlement azana ba institution nyon surtout pour mesurer que président a failli oyo a failli trahison au niveau ya état Baza sous-souté. Et qu'est-ce qu'il fait? Il est en train de pleurer à Keia, à gauche, à droite. Donc, et l'autre, Orana, Ezali, Mama, Ezali, l'autre, il y a conscience que Mbo Canabiso est occupé par les nilotiques. Débat, et en Afrique, l'élo, ba nilotique, ba lingi, ba bantouté. Alors, biso lokola tozali. La parrainage, yanani. Mama, kotanga kombo ekozalake boybo papa Augusta tanga ki kombo na lobi politique ya awa to eza politique ya minorité. La minorité doit être soutenue pour na edame pion na ba majorité. Tozo mboka tozali. Majorité za banani. Ba majorité za banani. Ba flamand. Ba minorité za banani. Ba wallon mais tala mboka na biso l'air ezalaki l'air ba coloniser yango banani bazalaki ko betela biso sur la chicotte
mutazo beta chicote eza flamand mutazo ko diriger eza nani eza wallon politique na bango eza wana nakangi parenthèse toza soutenir na banane bato baza na biso baza soutenir banane na ba mondialiste to combat idéologique ezali entre les mondialistes na ba souverainistes biso onyisu tutozo lobawa toza ba souverainiste ozoyoka Congolais alingi kozala souverain na mboka na ye alingi te ba mama balobi balingi te tolingi te il faut que no kobunda souveraineté balingi ba souveraineté ya mboka na bango ba mondialiste nde baye la bino muta puso baye la bino muto aligablo baye la wana itali bango te l'essentiel que bango bazo sala ba faire na bango. Mais ce qui bino bozana bana neti biso to boti bana il faut tout ndima ngana sena loba il faut tout ndima l'air mususu to vanda kimia na makelele boye to vanda kimia ataki ngani tela ye to yoka il faut ko yoka kozala na qualité ya écoute pambate soki tozo yoka te bato bakosepela babi bakomoni baza na qualité ya écoute te donc tokoki kosala na bango ndenge tolingi bakongolais il faut toza na qualité ya écoute kingani tela ye alobi bon tala biso tozo tuna yo soko komi to yo salaki bo to yokiye oya lobi to yokiye oya lobi mais pona nini binombo to échange ezali entre biso ba congolais soki tozo yokana te bango bazo sepela mutu ya kotia mutu ati mutu ale to sasi oya ti mutu ale to sasi te ata lelo tozo loba makambo afachi ata lelo toloba makambo afachi mais soki fachi atelemi lokola mobali bino bo reprocher nga boye atovanda akwaki kosala ngo na lera ki kosala union sacrée avandisi ba congolais alobi nga naza prêt ya kotika ebonga soki bolingi te pona mboka nga na tike bonga nga na kei mais Kinshasa ngeni ngana te imaginez azwa décision lobi bato bazo kufa na est mboka ngona nazo kenete boya to vanda ngana tiki na ngai lokola bali bato baza ko pousser nga kaka na kende ngana nazo kokate ngana kokite ngana kei eko sala ndenge ni tokomi na suka liso na biso ya mokolo ya lelo tolingaki toyoka papa Augustin analyse politique balobi tozalaka na esprit ya écoute ngana bakisi plus analyse. Pour ce yoki mutu, il faut analyser makambo alobi. Po c'est ça nga akoye biso nga na tutaka mwana na libokate. Mais ba chef de guerre tango ba accusaka bango eza par rapport ya makamba acte o bango ba salaki. Ba chaka ngona salaki chef de guerre. Ba chef de guerre na lobi ke ye azalaki. Donc la zalaki na kati ya groupe wana batu wana nyonso makambo ba incriminer bango na ye lokola. Donc akoki ko se soustraire te ayoka biso toko yoka ye lokola baza ebele toko yoka bango toko analyser mais loko na kosenga penza bino bato bokozwaka pouvoir bozala na manière ya ko négocier ndunda po basomba kabiloko yango mbala moko epa na biso tozwa kimia oleba ke na ko passer par ba voisin et comme na kabiso bitumba boye ba ko négocier balingi nini botuni bango bolingi nini toko pesa dans un premier temps na za kutu prêt à ko bato brader nanu to brader marché na biso baya biso moko to teke la bango so to ko zwelo ko to lingi nde to yebi ko tia kima bandeko boboto mama Ivete ko pesa nga mena bien mama SP pesa nga mena kitoko po mama Vikinga fanyi semba biloko tazali ko yoka ngati ndela nga mena kitoko to kutani moko la poste ko yana moko na Nzambe botika na malamu